Akomela biso 20 millions, akolongola 20 millions de chômage ya babola, akopesa bango misala, bainvestisseur bakoya de partout pour kaya koinvestir. Jusque là, y a rien qui, y a rien qui marche, y a rien qui produise. C'est pourquoi omoni ke lelo biso totelemi, biso peuple congolais, tozolance message oyo na diaspora. Bino bisika place bozwami, bozala découragé te. Nous, nous allons continuer notre lutte jusqu'au bout, jusqu'à ce que nous allons récupérer notre impérium. Donc personne vraiment ne vous trompe là où vous êtes ailleurs. Nous, nous ici, nous sommes ici au Congo, en RDC, nous luttons qu'en fait que le pouvoir nous revient entre nos mains. Donc c'est ça. Mwana mboka, liloba mpona Mike Mukebayi oyo azali moko bozali na kati ya Lamuka, oyo ameki mpe kodorite, oloba nini mpona Mukebayi? Mike Mukebayi aza koluka amisala ayebana. Lokola azalaki na posa ke ayebana, abima na cachet place wana ayaki na ye, azalaki motu moko toyebaki ye banda kala. Lokolo na ye ezalaki libanda, lokolo mosusu na kati. Ayaki mobimba na kati ya Lamuka te. Lamuka ezali plateforme oyo ezosangisa baparti nyonso. Alors mwa ya lelo oyo, Mike Mukebayi akoki kotrahir Fayulu te, Mike Mukebayi akotrahir Muzito te, puisque ce sont les mêmes personnes wana oyo bazolutter pour que Congo oyo eyeba kokóma na état oyo esengeli ekóma. Yango omoni ke Mike Mukebayi, bilobaloba wana azoloba wana, akosuka mabe. Soki lelo aza libanda, ezali mpona esui ya président Martin Fayulu. Biso bana ECiDé, biso bana ya Lamuka, to Ma Référence TV na yembela o, Ma Référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma Référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma Référence TV na yembela o, yo. Ma Référence, ma Référence, ma Référence TV. Référence, oh, eh, ma Référence, oh, il est ma Référence, oh, TV, ma Référence, oh, TV, ma Référence, oh, TV. Kengama lofeka o ngoya o. Kengama lofeka o ngali yanza natambola samtadeda we. Mbetiti tapeli poto. Ma Référence TV, Ma Référence TV, Ma Référence TV. Bana bere, bana mere, bangwasi, bambangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi? Bokota na YouTube wana, obeta kaka Ma Référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi "s'abonner", lisapi oyo kaka, dobika, dobika, dobika bongo oyo okomi mbala moko abonné. Esili bongo te. Tala ngonga wana ya mokeleke te, ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo, dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya émission, ya télé-réalité, ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma Référence TV, chaîne ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, bafilme ya kitoko, baémission ya kitoko, batélé-réalité ya kitoko. Ma Référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutala bathéâtre. Ma Référence TV, référence ya bagag. Ma Référence TV ate ekokata bango lomponje. Ma Référence TV te esimbi bango masasamba. Ma Référence TV ekangi masolo ate. Ma Référence TV, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Swede, obimi na Ma Référence. Okoti Swede, ozwi bainformation nyonso, bagage nyonso, bathéâtre nyonso, bafilme mobimba na yo, baémission ya mpake na Ma Référence TV. Biso tout, c'est Islatan Boloke, identité, l'animateur de King. Biso tout. Tos'abonner na Ma Référence TV. Ma Référence TV, là où il y a tout dedans en fait. La émission ya bien, ya musique, ya émission ya bien, nyonso tout eza kaka malamu. C'est Boloke Loketo, l'animateur de King. Biso tout tos'abonner, Nzambe aza malamu. Ma Référence TV, Zlatan Boloke. Et donc, Hey, abonnez-vous massivement. Ma Référence TV. Ça dit kuna nde tokotala makambo ya solo. Je confirme, Babi Tango Fort de Fally Ipupa, l'homme ya mboma. Hey, fête ya mboma. Ale fête, tokolia tokomela, fête ya mbome. Ale fête. Ah, Fally Dikapa, lela fête. Biso nyonso tu totalaka chaîne moko, tos'abonner biso nyonso tu. Ma Référence TV quoi. Alfred Boyimba Lula fête. Gia de Canton natalaka fête. Fankapa ya Lula fête ya Renata. Yo lelo osimba élu ya peuple, yebaka yango. Mokebai okomi na pasi mpo na kotambola na Kongo, okomi na pasi mpo na makambo nyonso yango wana na biso. Mike Mukebai alobi ndeko Fayulu azwaki mbongo na vidéo conférence, intermédiaire eza Mozito. Bino bozowanga nango na se ya Lamuka. Tozoloba boye, président na biso Fayulu, makambo ya mbongo agérer bacompagnie ya minene ya baaméricain, batikala kozwa ye na makambo ya mbongo te. Lelo oyo bango bazoyebisa makambo ya mbongo ya mike wana, eza na niveau ya président na biso te. Baya na besoin kosalir président na biso, yango wana biso toyebi. Na ye ti lelo, malgré tozwi pouvoir. Ok, papa, est ce que okoki kozala na liloba na tata mokonzi ya ekolo Congo? Voilà. Papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ete atala makambo la pulusu ekosala. Est ce que la pulusu ekoki kobunda bongo na population bakobamba na mabanga? Est ce que ezali convenable komona la pulusu ya mboka na biso ekobamba mabanga bongo na ndako ya mwana mboka Martin Fayulu? Est ce que okozala au moins na liloba na Merci. D'abord na salue d'abord mokonzi ya mboka, président Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo. En tout cas, je le salue place azali. Papa mokonzi, makambo oyo faut ekoma na se, kotia yango na se, parce que la police ekoki kosala makambo oyo te. Wali chef de l'État ya mboka ya monene Congo RDC, il faut mema biso bandeko lobala na oyo bacongolais na ndenge ya bien, tolia bien, tovivre bien. C'est pas dire que tomonaka baventure oyo. Oyo eza baventure, oyo eza baventure. Papa mokonzi, papa mokonzi, apesi yo loboko mingi yango oyo ngonge na pouvoir na umela, mais makambo oyo moko yeba kolandela yango. Merci beaucoup. Notre pays, ça c'est le pays de démocratie, on va toujours négocier au lieu de faire. Ça, ce sont des tracasseries qu'on est en train de faire. Parce que nous, on nous a appelés pour venir, il y a si le président il y a mort, il va nous parler. Mais pourquoi le président de la police ici? Ça ne se fait même pas. Mais vous, vous êtes venu faire les désordres. En ville, c'est en plein centre-ville. C'est ce que la police a intervenu pour vous écarter. Mais ici, il y a des salles de conférences qu'on va faire notre réunion à partir de l'intérieur. Nous ne sommes pas venus faire des troubles avec les pays. Non, non, Mais il y a vos militants qui ont. Oui, il y a nos militants là-bas à l'intérieur. C'est le président qui nous a appelés. Nous avons. Non, non, c'est la police qui a commencé. C'est la police qui a commencé. Non, non, moi, là je ne sais pas parce que nous, c'est à peine même d'arriver. C'est à peine même d'arriver. Nous avons interpellé à partir d'ici. On ne sait même pas qui a commencé à appeler les pneus, je ne sais même pas. Très bien, papa. Merci, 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 merci. Ndeko mbote. Bozo revendiquer nini awa? Ah, problème eza ke non président élu Martin Fayulu alobi monsieur Tshilombo a violé constitution article 158 ya constitution lelo tomoni bakenda baye kotika convocation mpe ekomeli ete na bareseau sociaux justement eza na koleka keno baconvoke président élu mpo la journée ya lobi mercredi eza nango rumeur eza nango barumeur officiellement président élu azwi nanu convocation mais bino bozo revendiquer na rumeur. Oui, tant que non président élu aza na population, population baza toujours attentive na koyoka président oyo bavotaki mpo na changement na kati ya mboka aza menacé. Yango ozomona na minute population baza toujours na nsima président, balobi pas question président orépondre te na invitation ya makambo wana nyonso. Biso nyonso toza nsima ya président élu, il faut que non tozala toujours tosoutenir ntina suka, tokobima te, bazali toujours déterminé. Il faut que nos solutions emonana mpona président élu mpo bavotaki. Donc bakotika te président élu azala manipulé na bato oyo baméritaki pouvoir te. Yango wana lelo population baza toujours soudé, baza toujours déterminé korevendiquer badroit oyo ya président Martin Fayulu élu. Akomela biso 20 millions, akolongola 20 millions de chômage ya babola, akopesa bango misala, bainvestisseur bakoya de partout pour kaya koinvestir. Jusque là il y a rien qui ne, il y a rien qui marche, il y a rien qui produise. C'est pourquoi omoni ke lelo biso totelemi, biso peuple congolais tozolancer message oyo na diaspora. Bino bisika place bozwami, bozala découragé te. Nous, nous allons continuer notre lutte jusqu'au bout, jusqu'à ce que nous allons récupérer notre impérium. Donc personne vraiment ne vous trompe, là vous êtes ailleurs. Nous, nous ici, nous sommes ici au Congo, en RDC, nous luttons qu'en fait que le pouvoir nous revient entre nos mains. Donc c'est ça. Mwana mboka, liloba mpona Mike Mukebayi oyo azali moko okoki na kati ya Lamuka oyo ameki un peu koborite, oloba nini mpona Mukebayi? Mike Mukebayi azo koluka amisala ayebana. Lokola azalaki na posa ke ayebana, abima na cachet place wana, ayaki na ye, azalaki motu moko toyebaki ye banda kala. Lokolo na ye ezalaki libanda, lokolo mosusu na kati. Ayaki mobimba na kati ya Lamuka te. Lamuka ezali plateforme oyo ezosangisa baparti nyonso. Alors moi ya lelo oyo Mike Mukebayi akoki kotrahir Fayulu te, Mike Mukebayi akoki kotrahir Mozitu te, puisque ce sont les mêmes personnes wana oyo bazolite pour que Congo oyo eyeba kokóma na état oyo esengeli ekóma. Yango omoni ke Mike Mukebayi biloba loba wana azoloba wana akosuka mabe. Soki lelo aza libanda, ezali mpona esui ya président Martin Fayulu. Biso bana ECiDé, biso bana ya Lamuka to Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o, yo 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 yo, ma référence TV na yembela o, yo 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 yo, ma référence TV na yembela o, yo. Ma référence, ma référence, ma référence TV. Référence, oh, eh, ma référence, oh, il est ma référence. Kengama lofeka ongo yao. Kengama lofeka ongali yanza natambola samtadeda we. Mbetidi tape libodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bele, bana mere, bankwasi, bampangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi? Bokota na YouTube wana obeta kaka ma référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika, dobika, dobika. Bongo oyo okomi mbala moko abone. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokelekete ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya emission, ya tele-realite, ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma Référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma Référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutana ba théâtre. Ma Référence TV, référence ya bagag. Ma Référence TV, ate ekokata bango lomponje. Ma Référence TV, te esimbi bango masasamba. Ma Référence TV ekangi masolo. Ate Ma Référence TV, ah, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Swede, obimi na ma référence. Okoti Swede, ozwi ba information nyonso, ba gag nyonso, ba théâtre nyonso, ba film mobimba na yo, ba émission ya pake na ma référence TV. Biso tout, c'est Islatan Boloke, identité l'animateur de King. Biso tout, tous s'abonner na ma référence TV. Ma référence TV là où il y a tout dedans en fait. La émission ya bien, ya musique, ya émission ya bien, et nyonso tout ezaka malamu. C'est Boloke Loketo, l'animateur de King. Biso tout tous s'abonner, Nzambe aza malamu. Ma référence TV, Zlatan Boloke, identité. Hey, abonnez-vous massivement. Ma référence TV. C'est-à-dire kuna nde tokotala makambo ya solo. Je confirme Babi Tango fort de Fally Ipupa l'homme ya mboma. Hey, feta ya mboma. Ale fete tokolia tokomela feta ya mbome. Ale fete ah, Fally Dikapa lela fete. Biso nyonso tout totalaka chaîne moko, tosabonne biso nyonso tout. Ma référence TV quoi. Alfred Boyimba Lula fetier. Gia de Canton natalaka fetier. Franck Kapa ya Lula feti ya Renata.